Nde esika Nkolo afandaka. Kasi lelo moto afandisi makambo ya mabe na motema na ye. Oh. Pamba te, alleluia. Mitema ya bato, mitema ebiki te, alleluia. Bikisa nanu Okomi, obungi te? Nabungi te, eh. Nzaki eza epa na kitoko. Moni yango kitoko te, mpo ye nde kora eza te. Ntango kora ezala mama mpe te. Ah, otya malili. Eh. Diane, yokanisi nga nako supporter chaleur. Nangi nakundi na tya panneau, koinstalle na okaye nango. Panneau soki esali. Ah, soki na tyongo ata TV esalaka. TV, ventilo. Ah, yango nde babengaka panneau. Panneau solaire. So, omona libanda. Je sais pas comment expliquer ça, mais tu verras ça. Ninga na ngai. Mais mai na nanga mai te. Nakongoli mingi na moi. Fanta. Ata Fanta ya Fanta kala. Mai na nga te. Na kamera luka Fanta. Pardon, on va mettre filtre. Ina ata Fanta. Afungola moko, hein? Yaya bamelana malembe. E Diane, eza ya yo. Eza ya yo, so esino bato mosusu. Eza malembe. Boni bino kuna? Kaka yo mama nde ngai yo mama Fanta otiki biso mikolo ebele. Siki na bino te. Siki bino te, mama. Quand eleki osali. Bino yo na mona nzela yo ozo comprendre. Ah Diane. Eh yaya tala nzela nzela. Naozwa te te naozwa. Na tcha kasi ya tcha poza à l'aise. Tcha mesa. Te. Ah moi m'a dit d'aller ça la bien. Eh on ka une photo. Selfie. Mais ça te. Non, non, ben kunde téléphone moko eza nde mpo na yo. Mais nzela nzela nzela. Mais mpe ezalaka nde na meme aire na yebe nazwi mwa cope moko ya meme jour na motu neti na pangusa pangusa na toki e pardon. Yo otikali yo te, yo bosepelaka atinga nde na oya na kabila ya bino. Oza ndeko na ndeko na te, ozomona mama na ngai. Moni kopesa moto alembaka kobimisa yango nyonso, nabimisi, napesi yango nyonso boye. Moto en fait kolemba mpe kaka te, moto mpo oki mpo obosana boki ozanga mpe boye mpe nazanga mosusu asala moyen na ye eza te. Yango wana mpona napesaka yo te, soki moto amata, il faut bato mpe bapembeni na ye bamata po tocrée équilibre, po biso nyonso tomata. En fait nayaki na apprendre comment pêcher, comment koluka yo moko oyeba ndeni ya oloba mbisi. Donc makambo kaka ya bati bayelaka yo, basalelaka batraitement de faveur à un moment donné. Ah Diane, ah! Emelaka. Mosusu koza jeune fille, mwa mwasi ako aza barbare, ovandi boye omela loko olingi te. Mwa mwasi asimbaka koka boye, takanga boye te. Mwa mwasi asimbaka eloko boye, omeli, otie mwa moki, okitisi, otie mwa moki, ovanda te, bandi kangi okangi eloko boye. Banda na sala manzaka oko kochange pango te tani. Tosala mike mike. Otie mwa moki boye, odepose, okipa yango, tobeta mpe mwa lisolo. Eza ya yo, eke esika te. Biloko ebele efonala, oza mwasi kitoko, elamba okandi moto ebomba yo. Diane, soki yo oteyemi na nzela, tala, eza biloko mosusu fo yo nde okota omona. Ya oyoka na matoi, oui, mais ya komona nde eleki nyonso. Diane, na boma moto te, nasimbakisi te, mais Nzambe atieli nga deja nyonso. Marchandise nini yango nasala, mombongo nini natekaka, natekiteki bamapa, na nyokomi na bafond na bandi 20 000, 10 000. Alelo bokwei lisusu carte, bayibi yo, moto bato akangi boutique na akei na nyokwami. Omoni nga vi wana, nakozonga lisusu te na paola monasi. Moka nde na mati na mata. Na ndima asala sacrifice mosusu. Nzambe apambola na sacrifice nyonso. Eh, soki wana esimbi te, change nzela. Diane, oza moninga na nga, nakomema place na nga nasalaka. Yaka, omoni kaka nde oza otikali awa. Yaya, te leki, ah, leki aza leki na biso nyonso, mais bonga na olemba bebe. Tolembe te, lelo kaka lelo nano il faut okoma omona mama nde elekaka. Et puis lobi oke oyebisa leki na yo. Mosala na nga ya telefone. Nga nde navandi awa. Soki oyebisi nga Naomi yaka sikoyo, natelami naki. Wana patron tabengaka. Mituna mpe ebele. Yo soki mwa pasteur ota na église, batuna papa verso mpo ani oloba ngo. Bandimaka oui, amen. Zwanga lokwa pasteur. Nayebisi yo, ntango nasombi batelefone, nakalkulaki mpe yo. Nabaki ke yo kosimba. Diane, zwa appel, osola baappel video ngo mona biso nini osalela. Osimba mpo na nano ebandeli, ata okona ofina te, zala na place noki nyonso lelo ozala nanga omona mambo eleka. Mpe mambo eleka, oza mokolo, oza mwa moke te. Oza mokolo, naoloba no biclair, oza mokolo mwa moke te. Okoki osala vie. Eza vie lokola motu nyonso, okoki oboma motu te, okoki oyiba eloko ya motu te. Osali oyo okoki kosala, soki esimbi, otala ngai nakenda mosika toke. Ngai akenda mosika to mwasi. Diana wana nyonso oyo mwasi aza nango. E exploite yango. Kovandisa ndako te opola femme. Olembani? Eh, mwana koma natandi biloko wana naoluka ata ndeni natya maquillage na bima eh, oraisonne kaka ozi epa bato esi balie bapesi wa mpe mbongo yango bima na yo moto ofanda bakofuta ngo mbongo na yo valanga osali mosala moke na moto moko na bato ebele toyaka na balabala bongo oyo elekini na mbeto oye kosala kidikidikidikidi o namoni okanga yako awa. Baobeta yo na lisolo moto aonyokwama yo ozala zobazoba. Baobeta yo na lisolo moto aonyokwama elo oyo ozowela nini mabe yo obengi monyoko ya akopesa falanga te. Apesanga mbongo. Po moto aza apesi falanga nano asa mpe nano osisi te. Mbongo apesaki nano osisi te. Apesinga da mbongo. Osali contrat. Contrat ni biso esi tokoma contrat, oyebi okoma contrat. Apesi nga da mbongo na maboko boye tosoli. Ya mikolo oyo. Atuni nga, alobi journée moko combien na esi 300. Abi tobeta yango fois 14. Soki olembi obengi nga te. Nga moko nasi nazwi mbongo asala nga te, bobi yo nde oyo osala. Ya na bato mosusu ntango oza komona yo somo boma mpenda atali mwa nsima atali boya yo. Soki tosangani ngai na yo, lobi mpe ngai nasengaka kaka 300. Loba na ye bongo toyanga ne tosangela ye awa na nani biso mibale. Tosangela ye nga mona kutu na asangeli nga te, biso mibale nde ayo osangela biso. Asalaka yoko te. Boyo yo na likambo to tolukaka nde falanga te, nakenda kotema na butu bongo kulukulu kutu mopamba ngai nakoluka nde mbongo te. Yebisa nga mpe na yali nakoluka mbongo. Ui etumba atia awa aboya komata libana mpona babotola ye. Eza kaka mbongo na mibali. Yani? Explication nyonso na opeswa mombongo oyo ozomona kaka point otelemela eza kaka mbongo na mobali. Tokendaka kosala na balabala nde tolukaka nini? Ngai na yo toyokanaka tokoluka nini? Nalembi. Olembi mbongo? Yo bima ngai natikala. Okanisi kaka mibali yango nde babénéficiaka, biso mpe tobénéficiaka makinga. Tango kuna bitula batikali bikuku wana batikali ya bayano na oyo awa kuna banda otiki nga ata moto na malonga akoya te. Naokabila ata 500. Ka ii pesa nga te banda meko 500. Pesa ata moto na malonga akoleka moko wana oki kana mwa mwana moko ya moke akotia baluka baluka yo te yo basali yo mingi na mama na yo. Yo obubisaka te. Mwana nde wana kotuna nga. Il faut kuya bamongo opalota balapa ko pe te. Fingi ye et puis tanga mati wana mwana lokola asaki nga asali amelaki nga na mwana mbuma. Mwana sa bete. Kulutu kulutu kutu na bijila nano. Atindeki ye na bi nyongo oyaka so epa na nga te. Mbongo na nga na pesi yo. Apesa ye mbongo. Ngai okosala lokola okobosani nga mbongo na maboko natandeli yo. Nzoto na mbeto. Nzoto na mbeto ndenge balobaka soda akufi sasa ekamati ye na mbongo nde na libenga. Ngai te. Ngai se kita mbongo na ngai na sisi te mere obenga mere liboma na yo. Yaka lisusu awa. Nzambe tere emakenga pa. Moto ya malonga ye yo fanda nanu ndambo awa. Moto na kuna na kokosa yo te. Yebisa nga mpe na yali tosengaka motu ya moko te torasa biso nyonso. Mokili yango oyo. Naoketikela bamama na wenza coin wana oyo bapesanga mbongo na poko na kongola 17 ya wana, naoketikela bango nango, tokende kala mosu yango kosila, babakisi mpe ya yo. Nazali nga kutu nateki ata 10 fois te, baa na bandaki bamai nyonso kutu na bimai naoka yango. Lelo bi tosombaki kasikata sachet, tokei no aire ezoke. O pire yango oyo ya malili mai, ya malili mai. Tokei na lutema mama no ero nde baliaka ko bebi. Boni olinga osalanga kibebe, biso tosufu ozopesa makanda ero. O pire yango. Bandaka biso mpasi yango, bo Nzambe wana tosambela, yoka bapriere na biso te. Ngai alembi na ngai. Lekeleko akwesaka mai. Meleme otika na ngai te. O pire yango oyo ya malili mai. O pire yango oyo. Ngaka na kebo yo kebo. Kende kasi, kende, kende, nga kepesa mama na wenze, kende. Kende mboyelanga ta lipa. Nayebisi yo, ntango nasombi batelefone, nakalkilaki mpe yo, nabaki ke yo kosimba. Diane, zwa appel, osola baappel video ngo mona biso nini osalela osimba mpona nano ebandeli. Ata okona ofina te, zala na place noki nyonso. Lelo ozala nanga omona mambo eleka mpe mambo eleka. Oza mokolo, oza mwa moke te, oza mokolo. Naoloba no biclaire, oza mokolo mwa moke te. Okoki osala vie, eza vie lokola motu nyonso. Okoki oboma motu te, okoki oyiba eloko ya motu te. Osali oyo okoki kosala, soki esimbi, otala ngai nakenda mosika. Toke ngai akenda mosika, toa mwasi Diana wana nyonso oyo mwasi aza nango e exploite yango, kofandisaka ndako te ya kopola. Oh. Pamba te, alléluia. Ikisana no mitema, ikisana no mitema, mitema ya bato. Ikisana no mitema. Sikoyo, on a fait des semaines avec toi. On a passé des semaines ensemble. Qu'est-ce qui a changé? Mon chéri. Qu'est-ce qui a changé, dis-moi? Tu m'as appelé qui? Chérie. Depuis quand? Et les kilos? Chérie. Ça t'étonne? Ben oui. Écoute, Prisca, tu vas nous 2 semaines. Ok, boîte te. Ok, ça va venir nous te. Donc rien du tout. Au moins que eloko moko change eza te. De la même façon, ogagner mbongo nga napesi yo. De la même façon, si tu peux te débrouiller sans pouvoir aller faire la prostitution. Hein, Prisca? Écoute, peut-être ba qualité oyo oza nango ya kibomwasi ozoyeba yango te. Nakondane yo te. Bamama mosusu eyelaka biso na vie, tokanaka te ke un jour tokosala yango. Eza bacirconstance moko eyela bato mosusu na vie, atombe na eloko moko bo azosala yango malgré ye. Et tout ça, naye koyeba yango ntango navandi no pendant 2 semaines. Papa, tika opesanga baleçon morale, s'il te plaît. Donc tovandi 2 semaines, kozwa noko idée te ke ngai nakokatela opartir mbongo oyo opesa ngai na zoni solo mpo eza te. Ce n'est pas même ça l'idée. Opesanga baleçon morale na suki oyo, oyebisanga so nini naye naozela ntongo na ngai tana so 5 heures so nini nabendaka nakende, tokabwani 2 semaines. No olobaki navanda esi ekoki. Oyebi mposa yango soki eza. Ozalaki na besoin ya compagnon ye nga na oyeba. Nayebaki ya mosolo eza bena. En tout cas, je suis désolé, mais nga nasala eloko te. Non, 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 okoka te. Okanga na obi nga nayebaki teke eza bongo, nga nayebi te olatinga kitoko kena basalon basali ngai, nga nakoka te, nga nakoka te. Diane, mama pasteur. Nga nakoka te na Diane, obota Yesu te, yebisanga oyo babi Jésus vient bientôt, obima na libumu nao, opesa traitement ezala nango deja na motu. Nga nayebi te atoki mosala soki. Obo okosa ezani. Te, nga. Batio miroir, omitali sikoyo, omitali Diana na otaki kozwa. Oh, parce que kende Ah, tika loyenge ko Diana. Nzambe nanga esa toketa mosala na restaurant, mama na okoka vie wana te. Na mesana te. Eh, na mesana te. Na mesana te na. Kasi l'homme vivra que par son sueur, wana mpe ya motoki. Somo to toka te. Wana omoni otoka kutu bio toka na kati ya clim. Na moto wana bureau na moto wana na kati ya chambre, différence ya nini? Biso to wana fraîcheur. Les yo kutu oza ti na fin du mois. Yo bima na wana taux du jour. Aboni boye koboni oza moto loyenge boye. Diane, moto asala mambo wana liboso ko ero aza so na sa mabele. Tika loyenge. Oh, osala mambo nzo oza vierge. Aboni boye ko Diane. Boni eza longo sika. Donc tout eza pompo na vie na yo échanger leki na yo. Mwana bino ne eloko ezanga eza ka possibilité. Mwana ana ba forme. Ana nyonso aza nango. Yo ya ana tika bisasa kolongola te. Olongwa nini? Oh. Oki changer ba credit oki ofungama te. Tika loyenge. Olite mpo na vino obundi bundi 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 omoni esimbi te. Onde osala eza sueur ya front te. Omoni te ntango oke kuna oki ovandi olali bapesi yo te. Eza ki onyokami ozwi te ya mosala lifuti te. Ya lifuti ya mosala te. Otika loye Diane. Omoni nga nga na temps bondelo te. Mitala zwa retroviseur. Pe miyoka soni. Mbinga molai boye kaka ya pamba. Faut changer vie obenga. Ikisana numitema. Ikisana numitema. Ikisana numitema. Oh. Pamba te. Alléluia. Ikisana numitema. Ikisana numitema. Mitema ya bato. Ikisana numitema. Yango ya libanga. Mela mai mai. Mai ya malili mai. Oh, pi yango. Mai ya libanga mai. Bikisa, bikisa mitema ya bato. Pamba te mitema ebiki te. Bikisa nanu mitema ya bakristo. Bikisa mitema bayengebene. Bikisa nanu mitema ya bato na yo. Pamba te mitema ebiki te. Oyebi so ya na basali noki apo yo olelanga nzala okwa moto akufa lobi. Kasi naosokola ngo na Fatima. Yaka na oka bongo yo okufa na microbe. Elibongo kutelia na baza kufa. Aza moninga na olinga olia sasi na moninga. Uchaka supu. Baby kosaka na nga to mele so tosala nango une semaine. Epola na ndeni. Yo biteke batia mai na bassin. Totie nzungu na kati epola te. Tozwi kusepela. Makambo asenga eza te soki bake elongo na mwana. Bakisa te dimbu mwa. Botinga ka lutu mibale pe ka lutu mibale. Bana pasi. Otondoka sunza. Ya pamba kutu oza ta eloko. Eza te ya pamba, nga kumoyela nde eza te po biloko eza ya programme. Batela motema na yo esale makambo ya Yesu. Esalela bato mabe te. Basusu tozobenga bango bateyi. Baza koteya Yesu na monoko na motema Yesu aza ti. Lolenge na bango akosalela ekomi mabe makasi. Pamba te mitema ebiki te. Basusu tozobenga bango ba prophète. Écoute, Prisca, tu sais quoi? Je veux que tu sois ma femme. Qu'est-ce qu'il y a? Eh, Qu'est-ce qui te fait marrer? Qu'est-ce qui te fait marrer? Eh. Hein? Nayebi te so sentiment so okanisa mbongo opesika. Priska. Papa, en tout cas bandoto mosusu bolotaka, donc okanisa ndoto wana olotaki ezali nango réalité. Tobala ye te, naza ndumba, olokoti nga na balabala, oyaki na ngai awa na cop. Arrête, s'il te plaît, arrête, tu dois arrêter ça, ok? Ogangela nga. Nagangeli yo te, nabi arrête, je suis sérieux. Papa wana mobali kitoko, mbebo rose, mobali ya mwindu, mais moi je suis pas une femme pour toi. Nana besoin koma mwasi na ngai. Tu es sérieux? Écoute, peut-être tu te poses beaucoup de questions par rapport ya vie oyo ebandaki omemi. Pour l'instant namona on dirait vie wana eza koexiste lisusu te, parce que ça fait au moins 2 semaines ke naza na yo, obimi te, oke boîte te, mobali mosusu atouche yo te. Nyonso wana ezali kaka juste mpo natala yo ese okoka te, okoka te. Me namoni kokoki makambo wana nyonso, donc cela veut dire so ozwi mobali moko boye pembeni na yo, aoki opropose yo mariage, okoma mwasi na ye, ovanda kimia. C'est pour laquelle je dois te présenter chez mes parents. Je dois te présenter chez mes parents, namona mpe famille na yo. Papa. Parce que oyeba moto oloba nini? Appelle-moi Fendi, kolobanga papa te comme si je suis un inconnu, s'il te plaît. Fendi, oyeba moto osola nani? Je suis cette fille qui t'a ramassé dans la rue pour mes mangas. Tu étais. C'est à peine Tu même. Ne l'es plus, non. Il y a 2 semaines, papa. Tu étais. Le fait ya olala na mbetu na yo pendant 2 semaines ebosanisa ovi na ngai ya passé te. Je suis une pute. Non. Je suis pas fait pour le mariage. C'est déjà le passé. C'est pas le passé. Priska, mosala mm. banda osalango mpona oluka mbongo, oluka ndeni ya komibokola yo moko na baleki na yo eme na mwa Fendi naozwa en charge ya makambo nyonso. Esimba te. Je vais pas bousiller ta vie. Oh, olingo bando otambola nanga mibali nanga na bima bima na bango balakisa yo. Je m'en fous de ça. C'est ta vie passée. Oh. C'est déjà ton passé. Ok? Regarde-moi. Chut, Prisca, arrête. Vie ya kobima bima bima boye, yo otikali mpe oyebisa nde eloko te. Nanga mo ezolekelanga na oyeba te na bantongo boye akola neve oneti aire aolala bakongelele bakonifika 17 na 18 alati kitoko ye banda mpe akangama na ye nome akomani olata kitoko kanga mlana olata kitoko te. Mais soki sœur Naomi, Nzambe apamboli, azwi mosala, apesi sœur Diane, eza mabe te. Mais est-ce bango mosala yango bazwi, nga nakoyeba te? Bamoko baoyebisanga te, pasa yo nde baolinga oyebisa. Et puis mosala nini yango eza wana fo elalaka bapongi na moi, abimaka na butu? Nde bakoma osala na boîte po elateli wana eza ya boîte. Sœur baby, zela nanu. Sœur Diane akoma osala na boîte? Ezali ya Naomi mpe nde basala kuna po ayebisa biso mindele bayaka kuna, mindele asombela ye motuka. Donc sœur Naomi akoma na jeep? Alobi mindele moto asombela ye, mais parce naotonga te, naolobaka nde mindele wana te akomisa ye, akomaki te, omoni ekuta oyebi te, akoma na basuki ya baindien oyo batiaka tika. Wana nyonso mindele wana. Bamindele oyo bayaka oyo ba San Salvador, bamema bato, balimwisa bana bato. Bango balimwana te, bakenda bazongaka. Bino boza baorphelin, boza baorphelin. Nga nde nazalaka, nalobaka nyonso na moke, boyebi nde nasalaka. Ozela ata Nzambe, bowelela te. Kala nde ya bato ezalaka mbango, esuka mpe mabe. Mais soki mpena Nzambe nde apamboli bango, bakokima église boni? Sœur Naomi aoteka mapa, nayoka na di soki eza ya bénédiction ya Nzambe, aokima église boni? Sikoyo ye azwi mosala, sikoyo yo leki natiki telefone, bilamba ngo yalata ye moko, yapesi yo te. Bilamba nanga mpe nalinga olata moke, bilamba awa etikala libanda, awa batiki libanda, awa batiki libanda. Bango kuna babimi nde balingaka bongo. Dis-moi, kokanga soni te, vas-y, dis-moi. C'était quoi en fait? Et comment ndeni? Kokanga soni te, parle-moi de toi. Ça fait rien. Vas-y chérie. J'avais perdu mes parents. Et Natikala na baleki na nga. Tu étais la seule personne oyo akokaki kozwa choix na bango. Du coup, je savais pas quoi faire parce que j'avais rien. Nazalaki même pas na 10 francs te oyo nakokaki eloko kopesa bango balia. Des fois, on passait la nuit dans la rue, juste par manque ya place ya kotia motu. Parce que tozali na mbongo te ya kofuta même place ya kolala. J'avais ni maison, ni quelque chose à manger. Et j'étais la seule oyo azalaki na capacité ya kozwa décision pour prendre soin des autres. Nazalaki na choix te. Écoute Prisca, okende so mosika te, j'ai tout compris. Peut-être eza chemin moko boye oyo Nzambe asalaki kaka koleka mpona okutana na nga, on sait Si ça jamais. ne dépendait que de moi, eza eloko Oui, chérie. Oui, chérie. Comme ça, c'est un reproche à tout moment, mais je peux pas. Écoute, Je Prisca. peux pas parce que Maintenant- son atiki yango baleki na nga bozali. Non, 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 ne dis pas ça. Maintenant, tu as moi. Ok? Tout est besoin. Ezala baleki na yo. Ezala yo moko. Nga moko moto nazwa en charge. Ne pleure pas, Prisca. Naso na besoin te namona mai ya miso na ekulaka. C'est ton histoire à toi, elle a déjà passé. C'est fini. Et maintenant, tu dois faire ta vie avec moi. Ok? Franchement, sans te mentir, puisque na motema na nga mobimba nde naza boye, eza nde bolingo na moto evandisa kati ya motema na ngai. Considérer makambo wana nyonso elekaka onzi ezalaki kaka ndoto moko boye olotaka. Mpe ndoto yango déjà esutuki, ndoto yango esili. Et maintenant, moi, Fendi, je veux me battre comme un homme. Pour na yo, pour retrouver bonheur, ozala bien. Makambo nyonso oyo omakaka na vie na yo, ce que tu n'as pas touché, donc ce que tu n'as pas palpé, ce que tu n'avais pas vu, so omonaka bonheur te na vie na yo, oyebaki bonheur na yo eza nga nde Nzambe atie nga pembeni. Nasi nalinga na suki nakolinga lisusu te, bolingo na elekeli na suki wana nakotingama nanga kaka yo ye. Obusa yo. Non, Kinda. Yeah. On a fini, moi je dois partir. Makambo tutu ezi. Yo pino kende. Oh, mosusu ezelazela nga. Nani aozela? Oui, maman, ça va, hein? C'est comme si ozoluka nga naloba kaka. Naomi, osalinga tellement bien. Nzoto eyebi na te, nini eyebi na kaka. Ça va pas bien. Tunoka, ikwekota ye. Oh, arrête des vidéos, non, non, non. Je suis pas accro, hein. Ah, désolé. Je suis pas accro. Alors, j'avais comme besoin que... Ça va 3 jours, hein. Nandine. Mais, quels sont les préalables? Attends, tu vas assumer, c'est ça? Pourquoi pas assumer? Est-ce que Kendaka sera là? Nakenda bon, puis il faut tout conclure. Pour moi, la Kasolobini. Chaque nuit compte. Que tu sais que... Si je te prends pendant 3 jours, ça fait une journée fois 3, une nuit fois 3, non? Oui. Oui. Tu peux pas passer notamment ma tabicité. Parce que ma tabicité oblige toute la journée. Non, ouais, ça ma tabicité. Il faut avoir 100 $ pour une journée. Pour une nuit. Oh. Alors, je pense que je te paye pour une nuit. Tu multiplies enfin 3 alors. Enfin 3, mais il faut aussi penser à la journée, parce que journée, on a profité. Pour l'instant, Non, on mais tous. c'est la responsabilité de la journée. Hein? Tu prends l'argent de la d'une nuitée au 4 en caca pour tout ça, il faut quoi 3 et demi. Comme ça, on est dans. Ah, tu veux que je te donne une journée et puis 2 nuits, d'accord? Dans le terme bon. Donc ça, on prend d'ailleurs. Parce qu'il y a des gens qui étranglent. Eh. Ndenge ozoconsome ozobrote nga ozonga nga lipa nde ozomashe nga. Chérie lala moko nasala tu. Oyebi yango bien. Chérie masenga nayoka énergie. Nakozonga ndako te. Jamais. Nakisa mvula sopa likolo ya tolo. Neti oyo wana mpenza okosinga franchement. Oui, je te dis vrai. Mwasi abeti mobali ti Oh. abeti ye ti akangeli na Abeti chambre. mobali pena akangi N'importe mobali quoi. pena na chambre. Kracha kracha pena. Sia. Oui. Oza lo- Je te dis ma chérie. Eh, franchement. Entrez. Entrez. Ouais, bien sûr que je vais entrer. Bon. Oh. Fendi. Roro. Mon ami. Oui. Oh. Fendi. Roro. Mon ami. Comment? Mais toi, Eh mais toi oui, mon bien cher. sûr. Ouais, ça va. Je vois que tu es très bien occupé. Yeah. Hein? Ça va sinon? Oui, ça va. Ça va très bien. Tu viens d'où yo olingi kotambola? Non, j'étais nanani. Bon, j'avais des choses à faire. Ah bon? Ouais, voilà. Sinon, ça va. Ok, là tu me vois, je suis occupé. Oui, tu es très occupé. Il y a un moment. Pardon? Papa Noël, Pardon? je t'amène quoi Ah. à boire? Oh, Ah, tu attends, chérie. Ah, ok. Attends. Oh. Ouais. J'ai été présenté hein, ma future femme. Tu dis quoi? Ma future femme. Je te laisse commenter. Tu sais, Fendi a le sens de Donc, l'humour. ma future femme. Ah, toi, des fois, tu as le sens de l'humour. Ah. J'adore ton sens de Monaka l'humour. ba, monaka aventurier. Ah oui, mais ça, j'adore ton sens de monaka. l'humour. Ouais. Bon, J'adore ton- t'amènes quoi? Ben, whisky. Ah, ok. Ça passe. Ah, Il Roro. reste de te voir. Fendo, Fendo. Il reste de te voir. Ouais. Non. Fendo, Fendo. Fendo, Fendo. Je te dis, mon cher. Rodage. Attention, tu n'étais pas ici, tu arrives, Keba. Est-ce que nana memiona kingabwa? Na miona kingabwa tende Tu as Babylone, bah, Nana c'est la kingabwa. ça, bah, Kingabwa, tout consomme. Nana la mon cher. kingabwa d'abord. Écoute, mon cher, biloko oyo ezanga bakingabwa na place nga akutanga mwana oyo. Laisse tomber. Ok, d'accord. À vrai dire aussi, sentir elongo. Oh là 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 là. Non, c'est non, pas non, bien. non, pas pas bêtise à pas. C'est vraiment une bonne code comme ça. Cette, écoute d'abord, c'est une prostituée de basse classe, juvénile. Comme la blague, écoutez nous. Mon cher, yoka. On a eu connu. Prostituée à basse classe ezala ndeni. Non mais attends, elle est sur la rue, Pena, il y a... Eyaka neti ozoloba lisumu monene na lisumu moke. Non, ok. Je peux comprendre que tu as des manques, hein. Ça arrive à tous les hommes. Non, pas de manque. Oyebi nini? Basi nyonso nde balobaka na ki mwasi abala te ayaka ndumba. Pour quelle raison? Fio ozomona wana na bala te wana po baza ndumba te nde ozokanisaka ya ndumba te, mais elle gère 3 à 4 gars au même moment que toi. Elle est avec toi, azovivre mpe na bato mosusu. Parce que ngai mwana ozomona nasepeli makasi. Parce que nakuti epika na vie na ye kindumba wana. Moi je m'en tape, je m'en fous de ça. Je m'en fous. C'est-à-dire quoi? Hein? Na acte bosali, c'est bon ou bien? Non, personnalité. Ça, mais ça va, Bamba. Je te dis vrai. Azalumba ya mokono ya salité, le loti lobi, petit moko ayibika atekaka ya osala blague te entre 1000 na 3000. Afandi wana. Donc yo masa na nga wa jiken. Bana nya babalo bani wa papa otimbisa wa. Arrête. Yo za masa na nga soko na posa ya rodage. Naopesa bapeti ya bien. Aza salite par rapport ya pesa ye lar na ye ndenge osali kodage, tika kende. C'est quoi ça? Aza salite par rapport ya eloko nini oyo baka ya salite? Mais attends, aza très classe. Yo ofandi na kumoni kutu ofandisi na canapé. Mais naokomisa classe. Oh, fali ozali na couloir nde mosisi opesa ye mbongo motikaki. Arrête là, ce sont tes logiques. Nga alingi ye naposa na ye, donc nde aza mikolo nao na kini. Namoni wana nde toti mekili hiver kobe obeta mba obeta mba. Roro. Oba roro nde. Mon cher. Tala komeka osala bavanti. Ah, mba kuna yo ningo ozaye mwa ba logique moko mona yo logique logique. Non, écoute, je suis très sérieux. Na bien. Naza sérieux, Fandi. Naza sérieux. Mwana mwasi oyo aza na légèreté moko. J'avais aussi prévu un programme. Manke na yebisaki na telefone te ndenge oye tobima na ye toluka. Nga Romeo natambola na mwana na nzela. Non, non. Olia yo moko eh, tokatelanga pardon. Sikoyo tochange ndako kwani? Onga vana swa mosuba na. Na mesano. Kosakana na nga toki. Nyonso ezala butu ngai. Kwani bolinga bolamu te. Asala ngo bien fille. Ouais. Ato nini? Bozoma kote ni? Kaka kuna place na soma. Na lui makuna si. Goût hein. Na bamboma ah oyo bando sala ah ndo ibo sala tiza mai mai. Ngongi naza boye, ngembo. Na moi nalali na butu nalala te. Ata kangi misu kokanisa te nalali. Tiri obima mbele oza mokuse mpo eza kindumba namonako aza naloba te yango na comprendre pourquoi tochange ndako aswa masuba oyo tobandaki komona yango immeuble. Ka nono ok, nga na moninga no te, keba na yo, keba na yo, ok. Ngai mbongo ndumba na ndako te, tozongela vina biso kala totaki nango konika bilamba, kosukola bilamba ya bato. Nosa su te. Ke mbongo efaire vivre, mbongo ya kindumba ti efutelo ndako ozolia, oliaka nde olinga kolia mingi, wana ozolia nyonso olingi ti mbongo ya kindumba. Loko olinga kolia, okomi kolia aire nyonso na mbongo ya kindumba, olala bien, olamuki bien, osepela te. Ata mundueri na mindondo place baza bazosepela te mpo nayebi te okosala bango tombe na mbongo ya kindumba. Kaka makele no soki osaka nango banozwa so elo te. Naolobaka mpoza ya na ngai, nakolinga te mpasi ekomela ngai, nakolinga te oyo olesaka. Soki ocontinue. Ngai nakosala, nakolia mbongo ya kindumba te, epuis nakosala kindumba te. Nyama na yo, nyama nomoni. A partir ya lelo, débrouillez-vous, article 15, yo mpo kokota mosala wana mpo mona nga zoba no nga na ndako na olesa yo, opesanga merci, bapesa na mbo ofinga nga ndumba. Oza ndumba mpo ozosala mosala butu. Kasi yo mpo okota zela, kasi okota à partir ya lelo nakotala eloko olia, omoni kaka na pokwa lelo naotala eloko olia. Musesa baje kumisa bavanti ovandisa ngo esanga okende ombaka papa na mama, papa na mama batika biso na pasi, na pasi no tovivre. Yo otanga nkombo na bango, mpasi tomona mpo na bango te. Nasalaki ndumba mpo nalingi volonté na ngai, navandi kaka nazosala kindumba. Yoka nde soni, bato bayebi biso toza bana mai, bakoma bana batekaka mai, bakoma. Sinon bebe, ok. Olongwa na ndako. Alongwa, kende, kende, tikanga les, kende. Kende. Olongwa na ndako. Kende, kende. Olongwa na ndako. Olongwa na ndako to bandisala nga. Nabi nakobimisa bilamba nosaka na nga. Elamba bapasi naoke mona na butu mpona olesa ozala bien. Nalingi nakolesa nga mbongo mabe te, naboyi na nga. Ya bobimisa bango na ndako, bimisa na ndako, asala kindumba, osala kindumba ko. Batela motema na yo, esale makambo ya Yesu, esalela bato mabe te. Basusu tozobenga bango bateyi, baza koteya Yesu na monoko, na motema Yesu aza ti lolenge. Lolenge na bango akosalela ekomi mabe makasi. Ok. Sois calme, ça va. Papa. Oh. Mama, yaka boye. Bongo koyebisa ngai tani. Mama. Mama eh. Mama. Zanga mona benga, zanga mona benga. Mama. Mère yo, c'est fini. Okay. Bonjour papa. Bonjour maman. Olobi. Ah, olobi. Hey! Hey! Banani? Banani? Ai, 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 ai. Kobetaka mobali na basali nani? Banani? Dongi keba na ye. Keba na ye. Biki kambe nazalaki yo bisika nyonso kokata yango mosusu kozwa mpenza motonga kamunde panza kamunde kotobola yo. Mama, nani zwa kiti moko. Yo mtayi na bango eh. Zwa kiti moko na ndako nge. James. Zwa kiti kuna. Ye nani? Moso oyo nani? Nga na bimi na mama. Naye na bato na tovandi te tozwi place to bato tuna mama moso. Bozwa place. James. Viens moi c'est pas ne besoin de la peine Eh? Oh, fana nano papa, fana nano, fana nano. Nazofanda te. Akozali te kimo fana nano. Mama fanda awa. Réaction ya bino, mama, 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 réaction ya bino nyonso papa eza nini? Eh papa, naye vraiment na bapaya réaction na bino nyonso. Mama, s'il vous plaît. Mama, hein. Papa, okomi agité. Oh, kiti nde fanda viai na mwasi na ye. Afandi na. Oyo mwasi na yo. Bato na présente bino nono nasepeli papa ndenge oye oye na oyo na oye na oyo nasepeli namoni bino naki nanga olala. Papa ve aye nde apresente yo na mama. Mama, mama. Eza nini? Eza nini? Mama, qu'est-ce qui est comme ça? Eza nini? Mama. Betanga moto mesena. Betanga ye. Mama. Mama eza nini? Mama, mama, tika mosusu. Ya alovana pe. Mama, mama, mama. Mama oyo eza nini? Papa ozomona? Papa ozomona makambo oyo? Qu'est-ce qui se passe? Mama oyo eza nini? Ya papa. Non, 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 oyo eza nini? S'il vous plaît. Mwasi wana ti mokota ya moyindo. Momi na moto na ngai wana ye wana. Momi na ye. Maman, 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 maman. Non, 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 non. En tout cas, franchement, comportement na bino ngai esepelisi nga te. S'il vous plaît. Hein? Qu'est-ce qui se passe? Maman, ngai naye na mutu wana présenter bino mutu. Maman, bosala na misu ya mwa. Maman, maman. Maman, maman, maman. Tika biloko oyo, s'il vous plaît. Tika biloko oyo, ko maman. Eza nini? Papa, franchement, je n'ai pas aimé votre comportement. Quel que soit le problème, tu allais me le dire. Pas cette réaction, s'il te plaît. Non, non, pas cette réaction, maman. Non, non, je n'ai pas aimé. Puis ça sort. Maman. Bulawayo, ojui mosa bulawayo. Yempe ndumba. Papa, papa, oyo eza nini? Oyo eza nini vraiment? Hein? Papa, on nous a changé te. On nous a changé te pourquoi? Aloba na ngai soki olai nakozwa motonga nakotisi yo boye ebimi yo boye olianga lokola ngulu ya feti ya bana mike yabanane namona deja ngai balinga omoni ngai makambo mosusu tata na yo namoni bilamba nyonso natikali yo motie bango molungi. Mama, moto abenga nga te. Que personne m'appelle. Nango mona ta appel ya motu moko te bobenga ngai. Mama oyo ezali mwasi nini ndumba? Mwasi nini ndumba papa mama? Mais tu allais me laisser la présenter au mwasi onga na ye na ye. Naomi, yelanga briquet s'il te plaît. Dépêche-toi, RDG c'est coquet. Soyez ba souffrance yango awa. Yaka, pardon, la coquille. Hey, les caboys, pardon. Les caboys, passe comme ça s'il te plaît. Passe comme ça s'il te plaît. Nayebisaki yo petit à petit nazosala soni. Yaka na mpe nazotoka yaka. Madame, oyoki yaka. Mama, akufi ye. Bilata zela zela. Ok, ok. Doucement, doucement, ça suki. Yo pata na yebi osala soki osala bien te po oyebi na mambo ya soki te tika no. Pesaka briquet na ono na fume na te. D'accord, salut, je m'appelle Diana. Pardon, Diana. Ça, c'est ça. Je m'appelle Diana. Je m'appelle Diana. Comme ça, moi, je m'appelle Diana. Ok. Moi, donc, voilà. Moi, donc, on va voir. Kanga oyo toleka na élection bandi komela komela mingi te po kuna efo tomela. Non, mais la mingi te lonaka bonsoir. Monsieur, t'es stressé? Qu'est-ce que je peux faire pour vous? Comme ça. Bandela. Bonjour monsieur, vous êtes stressé? Que puis-je faire pour vous? Ok. Ok. D'accord. Moi je suis Diane Kamanga. D'accord? Ok. Je m'appelle moi les Je suis Diane Kamanga. Je suis Diane Kamanga. Vous le désirez? Super. Oui, mais c'est ma verte. Voilà, vous dessinez la version des bandettes, nous c'est un peu pratique. Je m'arrête, vite fait. Ah, Jésus. Naomi, oh, tu traînes. Oyo na bandaki kopekisa Renate etika bavie ya bapapa mikolo. Omoni mambo omemeli nga. Moi soki libala na nge bebi. Moi soki libala na nge bebi. Ndenge okonganga wana lokola ngai nayebaki ke pele wana koya bokilo na Eh, yango nalinga namona makambo na ngai te mpo na boye fia libabe. Tala olingi obebisela nga libala na nga. Oza fia libabe. Yo. Nganga wana nganga okoko ngangela mwana na yo ngai nayebaki pele wana koya bokilo na yo ngai na ye tosala makambo na biso biso nyonso tosala na biso kindumba ko metalaka papa nini kolinga mobali tete ayi pedet mpe nganga nganga mpo lokwa ngai ifoku nayebaki ke wana ayi bokilo na yo papa aboti mobali na yo yo na mobali no nga mpe na ye ndenge basali ngai elasike oyoka ata soni te moni oyo wana ye malijani wana to ngala luka moyen okata relation oh, oh marijani ozoba mama bokilo na nga nakutani na balabala komoka kolongola ata lino te nopekisa o te nopekisa o te oyo oh, wana baza belle famille na nga olinga olinga te fendi na nga toza mwasi na mobali alors oza censé ya kokata relation wana na pakaloba asanga milie ya milie nga na miso na bato mai wana asopaki ekamataki yo sekamati ka nga na 30 na nyonso eke yo na moto olingi ya mobali ne ngai okata soni te kindumba salite ya batata mikolo akani akani ongangelanga te meka ongangelanga te mpo moto moko ayebaka te likambo ekokobela olobeko ya boye ongangelanga te me yo bokilo na kani ye. Motema ya moto sinde esika Nkolo afandaka, kasi lelo moto afandisi makambo ya mabe na motema na ye. Oh. Pamba te, Alléluia. Mitema ya bato, mitema ebiki te, Alléluia. Bikisa nanu mitema, bikisa nanu mitema ya bato, oh. Bikisa, bikisa mitema ya bato. Pamba te mitema ebiki te. Bikisa nanu mitema ya bakristo, bikisa mitema bayengebene, bikisa nanu mitema ya babato na yo, pamba te mitema ebiki te. Aleluya. Bikisa nanu mitema, bikisa nanu mitema, Batela motema na yo esale makambo ya Yesu, nanu mitema, esalela bato mabe te. Pamba te mitema ebiki te. Basusu tozobenga bango bateyi, baza koteya Yesu na monoko, na motema Yesu aza ti. Lolenge na bango akosalela ekomi mabe makasi, pamba te mitema ebiki te. Basusu tozobenga bango baprofete, aza kosakola makambo euti na mayele na bango moko. Nini kaka bato bapesa bango mbongo, oh, pamba te mitema ebiki te. Bikisa nanu mitema ya bato, bikisa mitema ya bakristo, bikisa nanu mitema ya bato. Naleli motema, motema ebiki te. Mosusu akomisi nkolo lokola motuka na ye, oyo biso bakongole tobengaka 207, ekobima na ntongo na poko ememela ye mbongo, pamba te mitema ebiki te. Basusu tozobenga bango bayembi, baza koyemba Yesu na monoko, na motema Yesu aza te. Kindumba, lolendo, lokuta, makambo ya bambabamba, awo, pamba te mitema ebiki te. Oza wawa? Bikisa nanu mitema, bikisa nanu mitema, mitema ya bato bikisa nanu mitema, eza na mabaku mingi Yesu, pamba te ebiki te. Mosusu mote azoteya ye maloba Nzambe, na monoko na ye aza kozongisa baamen, kasi na kati ya motema motei aza te, pamba te motema ebiki te. Motuna na nga, nani amemi poison na kati ya eklesia? Nani lisusu amemi bokabwani ya?